c'est Francis Monté Chandon, l'homme de bête de Rogalengabilo, que vous s'abonnez toujours dans Colossi TV, vous s'abonnez dans Colossi TV, vous commentez, vous partagez, vous aimez. Merci d'avoir abonné à Bisso, ou vous avez commenté, ou vous avez partagé, ou vous avez aimé. Donc, les lots peut-être sur la liste solo, il y a Sigé Nabisso par rapport à Nabisso, ou avant à Irlande, à Outaki Poto, à Yaki, à Kin, donc à Koufi, maman, et ban 5 qui vraiment, et ça dit pas s'il y a trop passe, il y a trop passe, il y a trop de type, on a la chemise, il y a noir, on a dans le système, il y a matanga, dans la net, on a vraiment dans le système, il y a matanga, ça dit passe, il y a trop passe, il y a trop, vous s'abonnez toujours dans Colossi TV, vous commentez, vous partagez, Tikana Vanessa, mère boss, maman sociale, maman, mamie, il faut ma Taylor, de Bundes, Tikana Vanessa, maman, Tinabo, de Moté, ma papa, Janominano, Tikana Vanessa, bon séjour au pays, bon séjour au pays. Bon séjour au pays, maman sociale, maman Ida Mounaouetou. Bon séjour au pays, maman sociale, maman Ida Mounaouetou. Bon séjour, maman sociale, maman Ida Mounaouetou. Tikana Vandi sa joyeux anniversaire. Tikana Vandi sa joyeux anniversaire na maman Lina Matuetou. Joyeux anniversaire na maman Lina Matuetou. Mukulu maman Lina Matuetou. Abota Makiso Sazaki Misato. Sosoleli Inge. Donc, joyeux anniversaire na maman. Maman Nabiso, maman Lina Matuetou, joyeux anniversaire, Roumela bébé Asika, donc Talara Lelo, Mbotama na yo, maman sociale, Roumela bébé Asika, babi, bébé monta liko na kitoko na mukolo ya lelo, bébé monta liko na kitoko na moya ya lelo, donc yo nde makambo, profiter, penebisi nzamba bakso suma mikolo, nzamba longola ngai 20 ans na nga baksela yo, maman Lina Matuetou. Nzamba longola 20 ans na nga baksela yo, maman Lina Matuetou. Merci beaucoup, tous s'abonner toujours na Colossi TV, tous s'abonner toujours à Colossi TV, tous commenter, tous partager, tous aimer. Maintenant, c'est que message n'a pas si à toi comme on a bisu moi aussi maman et ban à 5 ans dans la Irlande, aïe awa, bachelier poison. Bachelier poison. Bon nani biso ba congolais to linganité. Bon nani biso ba africain, bon nani biso ba congolais to linganité. Ce que tant to bomi maman ya batu. Tant to bomi maman ya batu yo muto bomi o muto tilaki poison ozwi nini na kati wana kolongola vie ya mutu kaka boye kolongola vie ya mutu pona nini tosali makambo bongo mutu asali kamona nzambe azotumona yo mutu asali kamona nzambe azotala yo eza pasi pe mawa sikubana o batikali wana est-ce que bakozana courage ya koyana kimi bakozana courage ya kozana affection na famille ya maman na bango wana eza pasi to comme tina niveau ya to mona bana pote belé ngana ko pesa bino raison na kota non wana bana pote belé ngana ko pesa bino raison bo boya na bino ko yakini wepe kini bo boy ko kuta na famille to mona bana pote belé ayepela kini bo boy pe na ko kuta na famille po bi ke famille ba gaba cho kindoke niveau bo pona nini kimutema mabe niveau bo pona avane na mboka mundele na mboka mundele kufa kite afin na mboka mundele bachela ki pozote ndela ko buma mutu posa na oni na poto kuneza ndeka babandi mais ba ko boma ote tala niveau bo sali mama ya batu tala niveau bo mobali na ye bo ti niveau tala niveau mobali azole tala niveau famille bazolela eza pasi bana bazolela bana batikeli borfelin de mère o bakana kite tongo lomoli via mutu obomi mutu pozwa nini boye bisanga nanu botila ngona ba commenter na kati émission na biso ya Colossi TV olongoli via mutu ngana ko pesa bana poto raison bovana na bino kuna so boye bokuta na kaka bovana na ba flat bokuta na batu o mukeno o azana endo kite o azana mutu akotela nga pozonte o azana na ko bomangate o azana na bokoma même ko yiba ndekono donc ndekona ko tipo aye o yibie téléphone ndekona ko tipo aye o yibie bilamba o yibie na mbongo po ebike ndengo kende bongo okende libela yango bosali ke ndeko uti na Irlande aye awa aye vacances bobomi nyonso na po tindela bino mbongo te peu importe atindaka mbongo te peu importe asungaka te aza mutu so mutu exemple mutu bobomi aza mutu oyo place tomonaka ndoki aza zoba pe aza kizengi tanto mutu bobomi aza mutu asungaka bino aza mutu atilaka bino bakode aza mutu apesaka bino bilamba
Asa muto tanto le pango bovani muta somba yango. Scruton bobomi bozuni, bozuni le rotin. Yo quand si muto bomi muto tele poison muto tika libanga na mukilo. Otika libanga te. Otika libanga te. Donc jugement no ezali. Pene nazo ba nazo te ya pena bato bota la biso na kati émission na biso ya Colosi TV. Tu peux comprendre aux alibanga totika éternellement na mukilo te. Kolomula mama ya bato o atiki bana na ye, bana baza mikie, bana baza éducation ya mama, papa qui na musala, papa qui na kayo, de éducation ya bana ezane mama. Ce que ton bolongoli molimo ya mama botiki bana. On sait jamais papa ko occupé ko moi si mususu bana na ba baba ni ko maltraiter. Moi si on a yé akomi ko maltraiter bana wana, pardon. Moi si ko ya wana na libala, wa ko ti bana 5 wana. Tanto pe moi si wana abota pe déjà. Pour na poto ko moi sa bota te ta pasi. Na poto kunezali mwana, na poto kunezali mutu fa bota faut ça la bien. Na ndenga logique mutu pe fa bota faut ça la bien. Mais si quand on mobala ko moi si mususu na poto, est-ce que moi si wana oya kozwa a ko supporter ba caprice ya bana wana ndenge mama na banga wa banda ko supporter? Kindokeza makasi na Kisasa. Kindokeza makasi na Congo. Kimutema mabeza makasi na Congo. Nga mona poto muswa ye boyibe na passeport na ye, boyibe na visa. O sa na moni na papier, il s'appelle na Congo na ye. Biso eloko o sujet oyo ba esenga fonci lobela mona. Et ça passe, ya bo mona la te chemise ya noir. Pour nous répondre que non, sango e panzani mokili mobimba, famille na ye bazolela. Bana na ye bazolela. Bolela mama na bango to komi wapi na mboka na biso yongo na opesa kose bana poto boya karate yaka kutana na batu mususu me kokutana na famille te so kokutana na famille kutana na ndelo wa za pasteur ata kutu wa za pasteur to epipe mitema ya batu te temi mitema ya mutu te obi mutu polo na Irlande mutu polo na bana Irlande musika tia na Kisasa mutu polo na Irlande ti aya awa bien les tout c'est combien a BBC combien ayepe na bonne foi na ki otala famille na ki otala bande ko na ngai onatika na ki otala ba ami na nga onatika na ki otala bana bande ko na nga ongana tika na kata Kongo. Mais mutu wana ina bulingone nyoso aina bonne foi aina nyoso oyaye a dépenser mbongo na ye wa ko ko sa te lo mususu wa ko ko tonta na ba faire na ye wa ko sa ta ba business na ye mususu wa ko so mate lamba na ye ya cher alati na ndoto. Mais mutu wana a dépenser mbongo na ye a biale et tout a réserver place à Rolia mbongo na ya Rolia a réserver place à Rolala tout wana obo futier ezali wa na bandeli bien obo futier ndeli wa ayo kufa soki atakufa kike na elo mususu ko za bien me botie les poison bobomiye obo futi ndeko wana ngwana ya futi bino mutema malamu ya olonga musika ya koya bino bo futi ndeli wa ba congolais. Vraiment, avec au bon moment, total la même famille. Ce qui peut famille muto bomiye, o mi pesi pasi na yo moko. O zwa muto otine lo sur code alate. Ce qui peut ami muto bomiye, o mi pesi pasi makasi. Et c'est toujours comprendre baboni na biso ya Colosi TV. Niveau o tozo kendele na mboka na biso, isa pasi. Eza basi. Tout le monde a montré les pas chinois. Chinois oiseau maltraité. Oiseau nyokolaye. Congolais ça les pas chinois. Chinois oiseau maltraité mais congolais on tika la jamais côté la chinois na poison.
mais mon temps maltraité alors tu n'as jamais côté les poisons n'a pas encouragé que bateau basa les pas china côté les boba poison boba bango peu importe aux maltraité yo na vie à mon kilo au koki ko boma mututi ce qui ndeko obomi ndeko no mo ya famille yo mto sali bongo maman on me pesi passe na vie na yo so boulé que na longo lié tantôt exemple pour à fier na longo lié tantôt exemple pour mi monaka avant na Irlande amila zakagaye maman osali no perte osali perte on a joué bisali osali perte bana poto boyaka na bino lisusu mboka na biso te so koya mboka na biso kutana tanto na mutu te famille oyo obanga oboma yo so na tali bien mutu abomi ndeko na biso wana azaka mamba famille pona nga to na démocratie aza mamba famille pour ça mutu so se donnera trop na famille na ye apesi confiance na famille on apesa bana poto nyoso botala nga babona biso nyonso ya Kolosi TV confiance pese panzambe oyedi mutoza na epembeni te tanto kata ozali na Irlande obengi ndeko ndanga nazo ya kini yo pena mutoko tambola na ngai yo pena kozala na ngai yo pena partout na kozala yo tanto mutozo lobana yende muto oboma yo tanto mutozo loba wana yo mutoko tambola na ngai yo mutoko kozala na ngai muto wana nde mutabomi yo. Faites attention na bato mokili et surtout na biso ba congolais tout le monde a quand d'être mutu soka za na poto mutu wana comme millionnaire de fois peso ka nyoso mboka na biso tina niveau hôtel ndeko no poison ya obomaye biso tout le monde mamba ba poser za ka pona ba politicien pona ba musicien bana pot bon moitié pour sous ma poison skou bo pesa bango courage ya koya a na Congo point to bo ete liwa yo tarapa nzambe mutu so azu décision ya liwa ya mutu nzambe mutu afungola ka nzambe mutu ba ke non ozan ko so bo so nzamba permettre yango on permettre mais so nzambe pas boya boy bien si koto wana to bo ina bisote miza batu nususu nzamba moni to mona ba pasteur na biso ba lemo loto ba poison plus de 10 nzamba bité ba tele poison mina sani na zwa biso to pesa pe on son âme na famille oyo ba kufeli na bango hotel Irlanda ye molimo no pe mona kimia mama pe mana na kimia mais yeba ke bato ba bomi yo bango pe ba roya bato babomi yo bango pe bakota na cercueil bato babomi yo so bakuno na nécropole tanto bato babomi yo bozala na cimetière ya Kitambo to Mbenzeke to wapi nyoso zaka cimetière bozala wana to yebi ke mundu soka kufi nzoto ne mundu ke na mulimo kufaka te ame ke na repa nzambe mulimo na ye ezali mona yo muto bomiye mama yebake muto bomia otala yo amona yo biso pasio tozo yoka na Kolosi TV na vanisa nanu mama ida muna wetu na vanisa lisusu mama Tina Odia mama social pona nini boye bana wana bazolela mama na biso akei bo yebisa bango nini bana bayebi ke mama kendaki vacances mama kendaki kotala bandeko na ye na kati ya Congo na Kisasa bayoka ke mama na biso akufi webi mana bayoka ta mama pika ki crise akufi là il bien mais choc oyo botiki bana wana 5 na mutu na bango botika la jema obosana mama yaka Congo batela ka poison kufi bana wana bako s'approcher sur na famille na limite bako s'approcher sur na famille wana na limite bo linga sur famille na limite pour effet que bo raisonner mama na bango bo raisonner ndenge batela ka poison kufi
Nengo conseil nanga nazo pesa ça que famille sokoza muta famille muto bomiye yo po kufa oza ami o kufa vous abonnez toujours à Colosi TV. Vous commentez, vous partagez. Tantôt, vous avez voir les mawa. Notre lunette pour dès qu'il y a le séjour, on a senti moi je suis tambolingaï. Et ça n'a pas si y a trop de talent qu'on a vu sur Koufi. Tu peux si pas na poto raison. Nous nous sommes pas ni na commis poto bien non rien na sauté, na comment non rien sauté. Oya commenter pour ah t'es tika. Makamona ngana mona mutu awuti poto ye na bita no lisolo yo bande kone ba passeport visa carte bancaire nyonso ba yibi mama na tela miso mama na lapa non to l'ingalité mais na poto yo to mona ka to tika obenga ndele ba complexé ndele di valeur ya mutu ndela iba valeur ya mutu to mona ba bibembe awa ibembe kufi batike na nzela na balabala mais na Europe eza bomote ne ibite bato botala biso de bomona ibembe na poto munda kufi na poto sali une semaine to 2 jours na balabala plus jamais etika la demo salam donc je sais pas na ibite munda kufi na poto azalona tanto 30 minutes mais biso ana kongo munda ko kufa au vanda wanata 1 mois babwaki na mai bimi solo to s'abonner na Colosi TV to commenter to partager to aimer merci beaucoup na bato nyonso botali émission na biso na kata Colosi TV merci na babonner pour boza ko s'abonner pour mona ba sujet bien bo s'abonner bo commenter bo partager joyeux anniversaire na maman Lina Mathieu tout joyeux anniversaire mbotama ela mon maman. Malgré les si moi ils pas si mingi mais ils sont obligés de faire tout le là-bas na poto bota la biso mais to promettre minute to okende ti place matin ezali to okende ti place événement et salami poto la sabino ba image ya ndeko na biso otaki Irlande yaki on a Congo ba tcheli poison ba komie et ça n'est vraiment pas si trop to la sabino ba image wana bo s'abonner toujours na Colosi TV bo commenter bo partager bo aimer et ça la biso bien makasi car ndenge za raso pour s'abonner te ma plein tant tout les éléments au quotidien par rapport à notification au quotidien notification au s'abonner au commenter au partager et ça la biso bien makasi tikana vali sa Brunel Mutambongo maman j'ai toute la forme du boss na kata Canada tikana vali sa la blonde lutumba 26 étoiles tikana vali sa maman Nisha Ochomba na kata Afrique du Sud Claudine Ndonga na Afrique du Sud bo s'abonner toujours na Colosi TV, to commenter, to partager. Maman, j'ai tout la femme du boss na Katia Canada. To kutani na émission na biso ya mbala ya sima quand de bon na raba Marisa mona Marisa ninga sala banalise bon na bomoni ngai pene na lobeli papa ya ndeko na biso et salut biso bien makasi na pesi mot na la patronne maman mami Fomba Taylor de Bundes. Colosi TV ne makambo bo s'abonner vous m'abandonner na le belo mon quoi tout le monde a ba vidéo mususu etala maba 1K 2K 3K nena te no ba boina biso ba to botala ba vidéo est-ce que pour s'abonner kaka ndo otala vidéo s'abonner les a passe bando nanga et ça passe et passe tout le monde ba batali 1000 mais bo s'abonner te bo s'abonner muki merci na bato ba s'abonner bandeko pe botala ratito ko na ba vie belé bongo na sengi bino pardon pardon pe na sengi bino ton botale belé bo s'abonner pe belé ko bomo na sous information na kati ya Colosi TV merci beaucoup to kutani na analyse na biso ya mbala ya sima merci beaucoup.